Célébrer. Amen. Notre Dieu est plein et rempli de joie. Il se réjouit de Jésus-Christ, que son peuple puisse le louer et le glorifier. Alléluia. Alléluia. Et vous asseoir au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Le moment est venu pour écouter la parole de Dieu. Comme nous le savons bien le nom de Jésus-Christ, quand le peuple de Dieu s'assemble et se réunit ici, Dieu est présent. Il est présent pour répondre à toutes nos attentes. Mais il ne nous laisse pas ainsi. Parce qu'un papa, quand il vient dans sa famille, il laisse des instructions, il laisse des enseignements et il rassure sa famille. Sa famille, c'est toi mon frère, sa famille, c'est toi ma soeur. Parce que tu portes le saint nom et tu es le co-héritier et tu partages l'héritage avec Jésus-Christ. Tu crois à cela. Amen, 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 amen. Tu acceptes cela. Amen.
le soir au nom puissant de Jésus-Christ. Nous sommes arrivés au moment opportun. Nous sommes arrivés au moment d'écouter la parole de Dieu. Parce que les champs commençaient à sécher. Amen. Maintenant l'Éternel est venu avec l'eau vive pour arroser. Donner l'importance à ta foi. Donner l'importance à ta croyance. Donner le respect dans ta santé, dans ta vie. Donner l'assurance dans tout ce que tu vas entreprendre. Parce que ton Dieu est le Créateur. Il a tout créé. Et il a mis en disposition de toi, mon frère, toi, ma soeur. Considère-toi comme Adam. Considère-toi comme Ève. Maintenant, toi, dans ton jardin, le jardin d'Éden que Dieu t'a donné. Comment tu vas entretenir ces jardins? Pour bien entretenir ces jardins, il faut écouter la voix de l'Éternel. Parce que c'est lui qui connaît ce qui est bon pour toi, ce qui est agréable pour toi, ce qui est parfait pour toi, ce que tu dois manger dans ces jardins. Et ce qui ne va pas détruire ta santé. Ce qui ne va pas te conduire dans la perdition. Afin que Dieu te chasse. Mais ce qui va te donner encore la vie. Non seulement la vie, mais la vie éternelle. C'est pourquoi nous allons écouter la parole de Dieu. Je vais appeler celui qui va nous conduire aujourd'hui, l'orateur du jour. Celui qui va nous conduire dans la parole, c'est lui qui sera comme l'instrument que Dieu va utiliser. Le micro de Dieu. Vous allez voir tout simplement les micros. Parce que c'est lui qui va parler. Amen. En lui. C'est celui qui nous a donné la force de nous réunir maintenant. Prions de sorte que tout ce qui va sortir aujourd'hui ne vient pas de micro, mais vient directement de Dieu. Amen. Let's pray, may the word come straight from Jesus. Parce que quand nous écoutons ces paroles-là, Because when we hear the word, ça nous change, this word changes us. ça nous transforme, This word changes us. ça nous arrange, Fits us. ça appelle le Saint-Esprit. It brings the Holy Spirit. Et le Saint-Esprit est là notre aide, And the Holy Spirit is here qui va nous guider dans tout ce que nous allons entreprendre. to walk with us in all of La façon dont nous allons nous tenir, la façon dont nous allons nous asseoir, la façon dont nous allons manger, la façon dont nous allons prendre soin de notre famille. C'est le Saint-Esprit qui va nous guider. Holy Spirit is going to be with us. Acclamons le Seigneur. Applaudissons encore le Seigneur. Dieu. Sans plus tarder, je vais appeler le pasteur Oli Mayema. Mettez-vous debout pour accueillir l'homme de Dieu au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Amen. Est-ce que vous priez pour la parole de ce monsieur? Amen. Amen. Pray for the bonheur. Papa, pour le bonheur, pour mon aïeux et pour mon Amen. soki tozali bato mpona yo mpona Amen.
soki mpe nzambe tokokufa kaka mpona yo yango nkolo toyei kotika susu liloba na yo ezala beni na présence yango yo oetilizaka kaka moto mpona kopanza sangono malamu yango oponaki ete nkolo na ngai 70 disciples bakende bapanza sango malamu le 70 ntango bazongi basepelaki mpamba te milimo ebimaki mpe to emilimo mabe ebebisamaki na oyo ebandaki kosala pasi katikati na bato me nkolo yesu masiya yo olobaki ete bosepela te mpamba te milimo ebimi na banzoto ya bato me bosepela ete na ntina bakombo na bino ekomama nde na lola yango papa biso toye tozali kosala makasi nyonso te mpo te bakombo na biso ekomama na lola bisika yango tolobi ete nzambe ntango liloba oyo ezali kobima esimba mitema na biso mpo te kometre yango en pratique pambola monoko mobubu na yo nzambe monoko na ye ezala kaka un simple instrument me maloba oyo kobima ezala nde maloba na yo tozwi mpe kokonzi ya kobebisa oyo nyonso te toyebi kosala biso badistraction oyo toyebi kopesa biso pongi emani yango ezala mosika na tikali loba na ebongo mokonzi yesu na kombo na yesu na biso nyonso te tolobi tobalela bien aimé dimanche passé tolobelaki na likambo oyo tobengi teme na biso ezalaki tolobaki teme na biso ezalaki ayant connu Dieu ils ne l'ont point glorifié comme Dieu baye oyo bayebaki nzambe mais bakumisi ete lokola mokonzi mpe mobikisi. For the people who knew God didn't glorify God as a king. Bien aimé, toujours continuer parce que tu aussi les sacrités. I'm going on because you haven't finished yet. Les lunes tu aussi les certains code. Today we are finished. Dolobaki était des alaki na groupe ya banzelo. Ba ange. There was a group of angels. Bango bazalaki likolo. They were high in the sky. Batali na se ya mabele. They looked down. Bamoni basi kitoko. They saw a lot of beautiful girls. Tango bamoni basi kitoko. Then they saw those girls. Balobi ete biso to kita. They said, okay, let's go down. Bakiti. They went down. Balongwe na nzoto ya bo angel. They went outside of the Balati nzoto ya bato. and they put bodies of people. Après bavi basi baboti na basi. And they took those girls and then they made them big. Mais eloko kokanga tomoni ete tango ba ange bavi basi na se ya mabele. But when the angels, Nzambe asepeli te, Nzambe asiliki. God wasn't happy, he was angry. Parce que ba anzelu jamais bakoki kosana na bato. Because angels can't do that. They can't stay with ordinary people. Ba anzelu banakala bazalaki jaloux ya mutu. Those angels were jealous of those people. Parce que monde oyo tozali kovivre epesamelaki mpo na banzelu te. Because this world is not for the angels. Monde oyo Nzambe asalaki yango mpo na biso bato. This world, God has made it for us. Nzambe mpe soki akelaki banzelu bazala na service ya moto. God told the angels to be at the service of, Mais baanzelu balingi te bazala na service ya moto. but they don't want to. Ntango Nzambe alobi basala moto, ntango Nzambe alobi basala moto, When God said, okay, let's do it, man, baanzelu batomboki.
angels were angry. Babi, mais pourquoi au niveau ça maman? Pourquoi tu te soucies à mon They said, why do you want to create a human? Pourquoi au canisa au ça et pourquoi biso de ça atira biso na mabele? Why do you think about creating a human? We're here, so just tell us to go down. To la nana to ta la place à moi ba anzelo bazolo gela. Let's read it in the Bible. To zuba na Hébreu 2 5 à 6. Let's take the book of Hebrews 5 and 6. Hébreu 2, 5, 6. Bible est le en effet, ce n'est pas à des anges que Dieu a soumis les mondes à venir dont nous parlons. En effet, ezali na banzelu te oyo nzambe apesa autorité na mokili oyo tozolobela. In the Bible it is said, indeed, God did not give the authority. Donc, soki nzambe asalaki mokili mpo na yo na ngai. So God created the world for you and I, Nzambe asalaki mokili mpo na banzelu te. and not for the angels. Nzambe asali mokili mpo anzelu nde azala na service na biso. So God created the world so that the angels would be at home. Pasi sikoyo ya banzelu nde yango wana. That's the problem. Problème na bango nde yango balingi kozala na service ya mutu te. Don't be at the service of people. Yango sikoyo a bakomi koyebisa nzambe balobi na 6 totangi balobi oh quelqu'un a rendu quelque part ce témoignage. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviens de lui? Ou le fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui? Mais c'est le méchant. Comment le mutu azanani yo soucie na ye. When the angels started to say, who's the man? Why do you care about the man? Mais bien aimé, nzambe azana besoin ya autorisation ya banzelu te. God doesn't need the authorization of angels. Nzambe ateli mutu po mutu a remplacer nzambe na sa mabele po abanda kopesa nzambe gloire. God created human to be at the place of God but down. Parce que mutu azali image ya nzambe. Because human is the image of God. Anzelu biso tozali image ya nzelu te. Why not the image of angels? Mais biso tozali image ya nzambe. The image of God. Sikoyo ye anzelu aza wana po azala na service na biso abanda kosurveille biso tolika moko nzambe alingi atinda alobi kende esala boye mpo na mwana wana. So the angels are just there to conduct compounds. Problème na bango nde ezalaki makasi ya mwana. That was the problem. Balobi yo lokola oza susi na ye biso mpe tokobebisa ye. So the angels told God, okay, so you care a lot about humans, so we're going to destroy the humans. Yango wana omoni na Genèse kuna bakitaki na Genèse 6 totangaki bakiti baye balongoli nini forme na bango banzelu balati poso ya moto. That's how you can read in the book of Genesis that the angels went down. Okay. Na Rome balobi na biso ke ba oyo bakokeki koyeba ya nzambe emanifestaki mpa na bango oyo ezali invisible mais epa na bango ese manifeste bayebaki volonté ya nzambe nyonso tu nini nzambe oyo alingi esala to nini nzambe oyo asali na bakosa bayebaki yango bien. The angels were powerful because they knew all the plans of God. Tozo continuer me bien aimé totala makambo oyo ndeko na biso Thomas oyo azo expliquer biso totali na Jésus tozo continuer na lembe on va chanter le Jésus. Jude 5 à 7. Let's read in the book of Jude, chapter 5.
Nous allons lire la parole au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Au livre de Jude 1, 5 à 7. Amen. Je veux vous rappeler, à vous qui savez fort bien toutes ces choses, que le Seigneur, après avoir sauvé le peuple et l'avoir tiré du pays d'Égypte, fit ensuite périr les infidèles, qu'il a réservé pour le jugement du grand jour, enchaînés éternellement par les ténèbres, les anges qui n'ont pas gardé leur dignité, mais qui ont abandonné leur propre demeure. Que Sodome et Gomorrhe et les villes voisines qui se livrèrent comme eux à l'impudicité et à des vices contre nature, sont donnés en exemple, subsistant la peine d'un feu éternel. Alléluia. Alléluia. Bible elobi na biso bien me bien-aimé awa bazali ko rappeler. Bible says, Alobi, je vais vous rappeler bino bato yo bozana no biso bazo expliquer biso bazo ko rappeler biso ke bato nyonso tu nzambe asalaki nini. so they are telling us again, À vous qui savent fort bien toutes ces choses, que le Seigneur, après avoir sauvé le peuple, you are people knowing that Jesus after et l'avoir tiré du pays d'Égypte, ensuite the country of Egypt, fit ensuite périr banani ba incrédule lokola ba Nathan bato yo bamoni bunzambe bamoni mai ndenge ezopanzana. for the people who saw God, that saw the sea split into two parts. Mer rouge ekabwani na katikati. The Red Sea was divided in two. Même kutu ba miss baza étonné. Even the fishes were Balobi makambo banda tozalaka na mai na tomona makambo te. like, and we haven't seen this. Babi awa tolekaka ntango nyonso tu. The fishes were like, Mais sikoyo ekokabwana ewuti wapi? this is a home that Soki kutu ba miss étonné bango bongo siko bato mpenza oyo nzambe atie lokola représentant na ye na se ya mabele. the fishes were amazed. So what? Mais bamoni grandeur ya nzambe mais baglorifie nzambe te lokola nzambe. Yes, they saw the greatness of God, but they didn't glorify God as a king. Bakomi na ngambo So they walked across the sea. baegypte batikali The Egyptians left. baoyo bakufaki na mai bakufi For the people who died in the water. bango moko mpe balobi atuka nzambe asali. They were like, okay, Mais après cela but after that, bakomi susu kotola nzambe they started to insult. malgré makambo oyo nzambe alakisaki na présence na bango me balingi koadore nzambe te etanke nzambe oyo asauve bango abimisi bango na mboka na Egypte. So they saw the greatness of God, but they still don't want to glorify Jesus. mwa eloko kaka ya moke nzala kolipa eza te Just because their lack of bread, mwa ya komela eza te the lack of water, ali bakomi kokritike nzambe. they begin to criticize God. C'est là où maintenant ezosala nzambe passe. This is when Jesus has his hurt. Peuple oyo eza peuple ya ndenge nini? He said, what is that for? nalongoli bango na pasi I took them away of, namemi bango mpo nakotisa bango na terre promise. I brought them to the holy ground, me bango bazoprefere bazonga na bango na bowumbu but they prefer to go back to their sins, po baliaka na bango batomate na bakontoma. to have food enough. omoni moto mona aza You see the man? moto azoprefere azala nde na pasi mpo aglorifie nzambe te So he does. me azala na nzambe. Ça c'est grave. Malgré oyo nzambe asali kati na bango mais ino po eglorifie nzambe etanke ye nzambe. Amen. Mais bien aimé, il y a des fois ça nous arrive aussi
sometimes it happens for us too. ozotambola vie eza kitoko Look at your life, mais koma momo moko bozoba difficulté but sometimes when you have difficulties, okomi koyimayima kati na yo you start to criticize Jesus. okomi koloba eske nzambe aexistaka to existaka te You start wondering if Jesus is alive or not. bible ezoloba na biso ke les malheurs étaient souvent les justes. The Bible says that what happens to righteous Est-ce que tomituna yo nanga tomituna question que pourquoi les malheurs étaient souvent les justes? Have you ever asked yourself why? Et tant que yo mwana na nzambe est-ce que mituna kapona nini kasi pasi kaka fo ekanga kaka bato ba yengebe? Why pain always comes to the righteous people? Est-ce que mituna question? Have you ever asked this question? Omoni tango na toyebi na biso nzambe te. Tango toyebi na nzambe te. When we don't know Jesus yet, tozalaki na ba difficulté belé te. don't have a lot of difficulties. ozamona nzambe te oza na ba ignorance moko boye ozamona na problème te parce que les ndoki ou les bato mabe kaka so balobi ba attaquer bakotake na bango na facilité na pété tout. Just in the ignorance because you don't know nothing about Jesus and you don't care. Mais tango siko accepter Seigneur Jésus tant que Seigneur et Sauveur, When you start knowing Jesus, c'est par là maintenant au déclencher guerre. this is the time when Na ngambo ya ennemi ya comprendre que muto na kozwa lisusu te. Aponi sikoyo muto aza plus puissant que nga. Et sikoyo baba na ko attaquer yo ebele okokoma na malere komo yela yo lobi. Mais tango na bala ko samba na ngate na laki bien. this is hard because all the people who want your bad, oh no, he has